Gigi Bio na Carine Mokonzi bayeli mpenza AM Strong, mobomi libala, moluki makambo. Mpo na bato bayebi te, lobi video moko ebimaki ya Beaute Image, mobali ya comédien Coquette, ebimaki lobi na Facebook. Photo eza soki photo soki video ebimaki lobi mpo bato basala lokola kaka ke ebimi sikoyo. Esali une année demi to 2 ans passé, AM Strong alingaki Coquette. AM Strong ko oyo asala clip na Kofi, oyo asala clip ya Mama Si na Kofi. AM Strong wana, ye wana nde nango olobela. AM Strong asalaki nyonso Coquette ayebaki ye abimaka na Beaute Image, mobali ya Coquette. Azalaka na Poto. Boyebi ke Coquette azala na Poto te, Coquette azala na Kristo Mbele na Poto. Asalaki nyonso Coquette ayebaki ye abimaka na mobali ne Beaute Image. Beaute Image aleka na baémission, andimaki ke abimaki na M Strong, malobaki ke esili. Tolali, tolamuki, tomoni kaka pu ebimi su na réseaux sociaux. Likambo yango eza nini? Karine Mokonzi aza mpe na video ni awa, azoexpliquer qu'est-ce qui, parce que bino boyebi ke Karine Mokonzi azalaka ne pro Coquette, azalaka ne pro Coquette. Ye moko mpe Beaute Image abimi mpe po adémentir video wana, alobi esila daya, likambo wana esala déjà 2 ans, likambo yango esila, azonga esu kuna te. Sikoyo AM Strong nde azosalaka ye Beaute Image bachantage mpo bazongana, mpo arendre Coquette zuwa, mpo Coquette aboya libala, mpo ye azongela ye. Likambo ya etolomo, balobi etolomo, etolomo mpenza ya Beaute Image kitoko makasi. Yango wana AM Strong na nsima aza nango wana, azolanda Beaute Image. Eza mpo na mbongo te, mpo AM Strong aza na mbongo, aza stable na Poto. Aolanda kaka etolomo ya bato ya Coquette. Yango ye azolanda, alingi ye tellement que akomi kosala ye bachantage. Mais question mosusu mpe eyelaki ngai ye, bino omoni kaka toza bato ti toréfléchisa mpe, omona bapage oyo toza na bango kaka awa, bapage ezalaka peut-être AM Strong apesaka déjà bapage, babiloko ya ye na Beaute. Peut-être na moment wana eyaki nango, esilaki nango valeur. Mais bapage ezalaka ndeni, soki mwa kimia ezali, balingi bacréer mwa buzz, bakobimisa mpe mwa photo to mwa video mpo bacréer buzz. Mais mosusu mpe eza nango AM Strong te, mais bapage kaka biluka makambo. Peut-être à l'époque, naloba na basupposition, hein? Peut-être à l'époque apesaka bapage, après likambo yango esili, bapage eza nango etina susu te, topublier yango. Mais amoni kaka kimia ezali kota bato ya théâtre, eza kimia, tika topupula kaka oyo mpo totya kaka buzz na makambo ya théâtre. Mais peut-être mosusu mpe eza nango AM Strong te moto akosala bachantage ndenge Karine Mokonzi alobi. Mosusu mpe kozala bapage, tout comme mpe kozala mpe ka AM Strong alingi etolomo ezala ya ye, ata kuta ayebi ke mbala bala basi lelo bakipa te, ata ayebi ke mbala ye azalaka satisfaire encore na Poto, mikolo eza malili, donc kuna efo ezala ye ezosala mokusa, aza satisfait, ozomona, eh? Voilà. Mais ekozala mpe bapage mpe bacréer kaka. Mais soki ezali bapage, boyebaki libala bato efandaka na confiance, hein? Bosala eloko mo mpo osala buzz, mais boyebake mwa mwasi mo baza mpe mosika, mobali mo mpe aza mpe mosika. Ntango bino botie buzz mpona boliesa bapage na bino, bozoyeba te couple ya bato oyo mwana aza na kati, hein? Esala bien te. Rita pema na ye, Rita azala so amoni eloko boye foya mpo ebote image mpe tata mwana ye te. Botika yo osala eloko boye mpo olesa page no, mais couple bato ezokende kose briser, parce que mwasi alembaka, Mobali aza kohumilier, mobali aza kohumilier, mobali aza kohumilier. Moko mosusu mpo aloba natiki na nga libala yango, parce que Coquette depuis abala Beaute, bahumiliation eleki mwa mingi. Mais epesi biso mwa rassurement, toza mwa rassuré mpo Beaute ye moko aleki, alobi ke ayebi yango te, eza ya kala, azosala bachantage. Voilà, bolanda video, nga mpe naolanda bino, bos'abonner na Les Histoires du Moment Officiel. Oui. Moto aboye azosala ne buzoba, parce que atanki naza na mwana te, mpo moto aza na mwana. Ere moko okoma na bozoba, efike oza limité. Ana asalaka bongo, abiki aza ne na mwana te, akolobeli te, soni kolata te, aza na mwana ndeko ne na ndako, c'est tout. Ya kala wana eza na ana prometaka beauté image, bavideo eza ebele mpe ekobima sikoyo. Ana basaison yango bimisaka nyonso oyo eza, mpo ngai namona video na yo ozotambola na oyo babenga ya okima mbango, akoma yango nini, eloko ya okima bote, alakisaka nga, naza nango, alakisaka yango na ngba boye, oyo ya kokima na nini, babenga yango nini, oyo baza basport yana, koma yango nini? Ah, tapisi wana nzela, koma yango nini boye, o mabele polele, ngai bote alakisa ngai yango boye mpenza, Nzambe. Oui, na tapis de course yango wana asala yango, osalaka yango heure nyonso, parce que yo na bote image bozongana na bino naka na tuna sikoyo, ebele ya manzoto boza nango, bozokanga ata meme ata honorable te, ata ministre te, ata meme ata mobali oyo azosala ata na chafaudage te, kino akozwa ata meme 1300, bakati yanga ata meme 200, 300 par mois. Lokozolia mbongo ya mwana, olia kaka nde ozosala buzoba. Me mwana nato ati osisa bake, aza bacamarade na ye mpe bacamarade ya bacongolais, me mwana baotati baolakisa kaka bitala nzoto yango. C'est la honte, on peut pas entrer dans votre histoire, mais c'est la honte. Otali koto bozobwaka yango siko, boyebisa nga sikoyo na babiloko ya boye, camarade nini yango oyo ozalaka ne pembeni asasala buzoba, yo ozosala yango visibilité yango, bozoluka efoka bopresente banzoto na bino. Tolembi yango te, po tozalaka nango mpe na bandako, tovivraka mpe nango, tozalaka nango, bato basasala nango. Sikoyo ya biloko moko envoûtement moko boye, grande dame yaya na niveau no nde ozalaka grande dame wana, ndenge olataka boye, ma grande dame, so oyebaka te, maputa esimbaka yo, jupe esimbaka yo, nyonso esimbaka yo. Yaya oyo se racheter ata na moma moke, ke lobi okoma mutu parmi bato, lobi ozala ata mutu, ozwa ata monano ya suka oyo kino mobali moko ya 50 ans, ya 43 ans, 70 ans akosala ozungelo minzongo, akobimisa mutu pembeni ya bato. Tolembi, ezalaka éducation te. Internet oyo yaya ekoratape biso un jour, mpo ezongaka kaka. Nani yango akobala biso? Nani yango akobala bino? Nani yango namonana na suka 2026 okoluka te kino nabwaka obwaki sikoyo, naza kuna te, olakisa perike, lokuta eswi yo, ekoswa yo te, mpo yo moko moto mibwakeli yango visibilité ya mutakala, mpo bato babeta yango maboko. Fanda na yo, je te soutiens. Boko soutien moto aotia mutakala na ange, mpo video na ye moto azofilme beauté image. Me nga naza oyo nazanga nango, beauté image atinda oyo ozokima bo watolo polele, mabele polele, osala boye, asala yo boye, ofandi mpo chambre no, okota na salon no boye, nini wana otia yango wana boye, chambre no eza mama moko, otali boye, chambre ya Gisele eza wana. Natuna so Gisele azalaka na chambre mopanzi wana, amonaka yango te? Buzo mosala mpo ani konyokola mwana ntina niveau oyo, insalite makasi boye. Mama ya accepta, oza na 48 ans, oza na 48 ans, oza na 48 ans, Oza na 48 ans, soni mpe bozosoutenir ye mpe ake na leve bo, asoki koexplike bato nini, akoloba nini mpe akoloba nini, eza ye to eza ye te, po ye moto abwaki. Ngai namonaka moto wana atindelanga yango na butu ya samedi, ntango nakomaki, batindeli nga na bo basoluka bakota na actualité. Actualité bakota yango na bozoba te, nayebi so ya solo. Actualité bakota yango na bozoba te. Bakamano nyonso otambola na bango, moko te asi apibia nzoto na ebongo. Non, aza ne 43 ans, aza ne 4, zela, aza 4 ni 70, 78, aza ne 78, aza 78, aza mona 78, aza 78, aza ne 78. Pourquoi buzoba boye? Ntango soki bosalaki na ye boye mpo na choke yango Coquette, mpo Coquette akima mobali na ye, nde biloko bozoza yango na choke yango internet, parce que Coquette akomona yango boye na okima mobali ne. Me ngai na nyonso nakokondane beauté image, beauté image na buzoba osala yango nyonso. Yaya, okoapproche susu mwana mwasi oyo te, okoapproche susu ye te, mpo oza deya moto oyo bala ye, aza na Kisasa, oza na moto oyo olatisa ye baki ya mariage na Kisasa. Wa motema mabe, nayebi te. Na nzoto yango moke ozalaka nango wana, mutiopi ozalaka nango wana, lokola bakinelo yango na se makolo nde okasa omona kende oza nango, oza na osome. Non, babasi mpe ya koleka nde basalaka yango te ya cachette, mais yokoma kosala yango kaka no nasala bongo. Yo okopesa ata meme ata ye numéro. To babiloko ya boso. Coquette lelo kutu azwi mobali moko, abomi libala. Bato bokondane Coquette na nini? Nanga natuna nano, na nyonso ezoleka, tokondane Coquette lelo so azwi engagement na mobali mosusu, tokondane ye te, tokokondane ye te. Tokondane Coquette te, la famille, mpo eza buzoba, po babiloko oyo nyonso oyebi kino na respecte mama mwana na nga, na respecte mwasi na bala ye, na respecte ndako na nga oyo eza na Kisasa, oyo so nake lelo bo nakiti na butu na moi na olalaka epa Coquette. Yango oyaka kuta ya délestage, mikolo ozoya te parce que ozosala, ozokumba banini ya batrottinette wana, bamashine ya kosala nini na likolo. Yaya, un peu de respect, respecte mwasi na yo. Oyebi bien keno bavideo wana ezali. Pourquoi bosi bozonga nde bosala bino mpe makambo ya buzoba? Fo oyebisa bi keno ndenge eza bosupprime, mpo ye moto atindi bavideo wana batelefone ya bato. Mais lobo kosonga lisusu boni boni, ozomona boni boni kuna boni nte mpo na nyonso boye, mpo maloba yo na problème na Golbin, mpo Golbin asosi Karine. Tala nano degré otindi Golbin 4 minutes ya message ya audio. Golbin azolia na mobali nde mo otindeli message. Golbin asali yo nini? Boluki barakini, barakini, barakini na bato nyonso, ozoluka na bato nyonso, ezokaki moto nyonso kobebana na ye. Soki yo moto wana approche yo, moto wana aswaka na Junior, ozokange moto wana yenemi. Non, so moto wana ezosone saleté. To na biloko oyo nyonso bato akondana nga, Junior za ofandaka na bato te. To na biloko ezobima ya ye, combien de personnes depuis nga neti okabwana, akabwana bato boni? Bo baza bato tu bayepa na ye babimi na nga. Natuna kaka la famille, bopesa nga réponse, combien de personnes? Parce que na minute oyo ye soki approche yo mpo ato ata koza na makambo. Golbin wi aza na makambo ebele. Golbin azosala, azwaka role na ye na kipomba, makambo no nyonso, mais na ndako aza mwasi ya mobali. Mais ozokende koluka ex ya Golbino, oke koluka ntina ex ya Golbino, olobele matière nini yango oyo osala na Golbino eza te. Oluka mwana bato ya problème. Yaya, Paris ekobanga yo, nayebi te. Okeke mpa Basénégal, mpasi otongaka bilamba, olekisi naomona ata impact no te. Oza nango so na kati ya réseau sociaux, mpo Kofi abwaki yo. Tout le mutu kaka soki asololi na yo, ozosilikeli moto azala pembeni. Tozalaka baennemi commun te. Nga neti naza boye, nasolaka na mutu te. Lelo boye nde eza boye, Chimene wana boye tosololaka na ye, ata mwana fie nasolisaka ye te. Normal, ese nakopekisa nakoyina Chimene mingi mpo ye asolisaka na l'autre la. Nakoyina Chimene mingi te. Ennemi ya mutu wana aza ennemi na ngai te. Ngai ennemi na yo ezalaka bongo, mais yo olingi lokola yo ozala moto azala propriété privé na yo, moto akotela kaka yo, moto azala kaka ya yo moko. Yo kozwa charge ya moto lelo bosoki problème ekwei, est ce que yo kozwa problème ya moto wana olati yango na nzoto? Non, moto nyonso azalaka na bato na ye. Soki yo ngai neti aza boye, nasolaka na Karine te, na bato asolaka na Karine mpe basolisaka nga, mais ngai oyebisa Karine te. C'est normal, nakoyoka zuwa te, parce que lelo boye Karine aosola na moto wana, mais non, na era nde aza wana boye tosola na era. Neti nga sola na era te, naza na era, tosololaka, era asosa na moto wana kuna boye, era asosi nga, asolisaka te, nosalako problème te. Mais yo olingi kosala baproblème wana mingi. Yaya, kivia kisangani yango ya kibinemi oyo otia yango na motu, toi tu vois ça c'est normal? Na tuna, omona yango normal? Ennemi ya moto wana aza ennemi na ngai te, tokendaka nango bongo. Ngai nazalaki awa boye, nasololaka na Rosette te, mais na Rosette asolisaka bato na nga. Oui, nakosolisa ata mosusu Mabobe te, mais Mabobe asolaka bato, nga azalaka na bango bien, ekendaka bongo. Mais yo te, yo olingi moto azososa ennemi na nga, azososa mpe mpo obimisi yango na monoko nokeno, parce que nakomi komona Karine azotombola makambo. Chacha d'or na Chimene baza binemi ti, balobanaka te, mais Golbin azalaka katikati wana. So amoni Shisha, amoni Shasha, basali video. Na poto bakiti Kinshasa, bake kokonte mbongo, babali yo na bassin no, ozotelengana na yango na koluwaka bavoiture par-ci par-là. Oza na mokanda, oza na voiture, oza na mbongo ya leta bafutaka mwana wana oliaka, oza na mabaya no ebele. Mais oza mpe mwasi ya bakonzi, mais ata mokonzi moko akoasime yo un moko aza te. Siko Coquette wana oyo oluka kosala ne kibombando, osala ne bras de fer, oleki na bassin, oleki na molai, oleki na mwindu, oleki na kindumba, Oleki na passeport rouge, mpo ye na azwa passeport rouge te. Oleki mpe na kokumba voiture, kolouer mituka, changer couleur, oleki ye. Na komata avion, oleki ye. Mais aa na mobali na ye oyo asima ye, sans papier, sans voiture, sans bassin, sans mwindo ya ngolo lokola ya yo, mwindo bandumba, sans kovo, basima ye. Donc ma chérie, basala ata rando na moto oyo na ye boya bandumba, bomata nzeta moselu na nganda mamoniki na Lwanda, bowuta ya likolo, bokwei. Coquette na amata ne banzeta na te oyo bomataka na bowuta ya nganda mamoniki na Lwanda. Obandi mwa mwasi ya bato kala, okoseli ye makambo ntina ebandelo, bandi okosa. Tala, botala kotula yango. Nayebisa bino, tout ce qui brille n'est pas l'or. Bokomona kaka mutu na base hehe ya Moniki, oleki ye na taille. Yaya, tozoleka na taille, nani akozwa na taille? Koleka na taille ya problème te, mais nani akondima azwa taille wana ekóma ya ye? Mibali nyonso bapréférer balala, mais kozwa nde bazwa Coquette ana people, personne, personne. Ngai bapekisanga mambo ofinga, mais je peux te choquer, hein, sans na finga. Donc bato bakosa kuna bacommentaire e Nzambe apesa yo taille, bakosi. Mpo na âge no oza na mposa ozala na mobali moko olayelaki na tolo. Yo sikoyo na âge no, Nzambe apesi no yo taille, mais sans mobali. So obandeli biso video a so ya talon wana, makolo pasi te. Baninga nyonso balata talon lokola yo na boulevard, bana bandako ya mindele. Neti yo, talon wana olatela beauté e yeya. Donc talon nyonso olataka na mabaya wana, lelo lipeka boye, lobi lipeka moko, lobi okuna obosani oye sans soutien, lo mokolo mosusu obosani oye sans string, mokolo mosusu oye mutakala na se polele. Donc badéfilé nyonso mpo na beauté. Eh, mais ma chérie, tu galères, wesh. Hiroshima zapi? Tala kutu Hiroshima lokotaka papa Liyanza e baboyana. Nalobi mabe, eh? Mabe bana, mabe. Hey, Hiroshima, je m'excuse. Hiroshima kutu azwaka ata yo ata Liyanza na vie, papa Liyanza no de ozwi te. Ah, yaya. Oyebi so ngai na ere olekisa ya obina kotala na âge keye combat spirituel, yaya. Kende yo wana bamolimo ya bassin moko avec rien du tout, bassin sans respect, bassin sans argument. Omoi ba bassin no sans argument, bassin sans quelqu'un, sans homme, E na ndoluka foto no natia na miniature, batindi nga video no mo ozoloba botala basket oyo naa nango nga moko. Oza nango yo moko, mozotula na bato bazangi babasket yango, baa na bamibali na bango. Coquette aa na basket wana te, maa na mobali ne bote. Yo basket wana oza nango yo moko, soi-disant eza cher. Yaya, wana mobali moko te okosepela olatelaki basket wana na ndako, alati so alliance, bobotaka bana, bosala vie. Basket wana okolata wana na ndako ya libala te na mobali no. Azala mpe fier ke mwasi na ngai na basket moko aka nango ka ye moko na France mobimba. Eh, mobali ana mpe avimba mapeka aza te. Coquette ovandelaka te, bima na vie ya mwa mwasi wana. Libala na mpe biso toza ekufa te. Nga modeya na soli na baparent Coquette leo, nabondeli bango, nga na belle sœur ya Coquette, mpo Beauté Image, c'est mon frère. Wana baa bafamille Nzambe apesanga avant naya Poto. Na ana na Kini, baBeauté Image bakita ya Kini na baya Nene Image bakitaka na ndako na nga na batalvine Kinkani na yamba bango. Donc wana baleki na nga, baa lokwa nde na arma boye. Donc okoleka te aussi longtemps naza en vie. Baminiature atokomata so ti ndenge akama wana yo osala nga live, biso na biso ba sans papier, tosuka epa juge, tosala ndeni. Nga misapi nanga polele. CV 2025 nayaki na fete na Belgique, ozalaki au courant, omoni ke nazokaki. Est ce que na bavideo wana pota oyo eza nga mona obi? Oui. Pota eza te, eza ba video ya 2024. Na 2024 nde baaka na bolingo wana na mokili eyebi te nde ye sikoyo bandeki kofilme ye. Karine Perruque combien? Kolo perruque, numero ne yango wana likolo. Chancel Pembe, numero ne yango wana. Perruque oyo 250 €. Bocomprendre na dozo na dose, ah, boti kokomela mpe badozo ebele na dose déjà tina longwe deya kuna. Donc ekosala nini? Ekosala ke hey, Olga otinela voice ero, naza en direct na oyoka te. Bolingo ya Zaire, je te sali. Donc ekosala ke akomaki kosala bote bamenace. Je m'excuse na malili oyo na baneige oyo esenga mutu moko boye atiaka buka mbetu tobola caleçon boma mama na bato aboma mama buka mbetu. Amoni te, abandi kozongela kokomela bote. Bote alobi na okosa te na baconversation oyo tokomanaka, me natikala ondima te, natikala kozonga kuna te. Natikala kozonga kuna te. Bamenace oyo azosala nga sikoyo, biti na ekomi nini na gazon oyo abetisaka Coquette, abimisi sikoyo bavideo wana ebima lokola ti lelo bazongana. Coquette asilika. Et puis biti oyo abimiseli bavideo, effectivement nayebisi bino ke na famille bacoquette moto ebanda opela, nzoka banda alobi nga asoli na bango lelo. Boyebi siko asali nini? Azwi video yango ave bima na internet, ye moko atindelaki yango bote. Atindeli bote o video o ere tosalaka wana, yo natindelaka yo, ekomi libanda ndeni. Bote alobi otindelanga na butu to na moi, so otali na video nga na ya kolala, touti osala makambo, nga nalembi. Mpo mokolo yango iparaîtrait bote asalelaka 40 degré, atiaka nkoro na ntongo, ekomi na poko atie 40 degré, balali, basala soki 5 ku. Bote ayaki ne fatigue. Bote yo avolala, yo okomi zipika drap te. E bagarçon, so omoni oti osala, so osala confiance ya mwasi ana te, yaya, lata boxer, lala ata na boxer. Eloko nini yango yo otie ankoro journée momba asa 40 degré? Bote abi ndenge nalali wana ti azofilme nga luketu lushen, naza sous émotion ya 40 degré. Ye sikoyo lokola ayebi ke ba 40 degré wana bazalaka, soki basali ba 5 coups balali, akolamuka ata après 15 heures du temps, mpo balalaka mpe lokola moto akufi. Nde bomoni ye abandi bonani na nzoto ya homme marié ti atie video. Pourquoi naa na live? Olga Menga, obenganga nini yaya? Naa na live, naka na de numéro, so eza urgence obengi awa. Bato bana deuxième numéro na bopesi nga mona wana motu te. Eh. Matière yango ya sika, video ya 4e ebimi. Eh. Olga mpe bango bato ya Paris akomi nga oke video mosusu ebimi. Eh, muselu biti ya nini? Eh. Eh. Donc muselu aza na kanda makasi, eh? Eh, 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 eh. Muselu sikoyo so tobi tosola na ndenge ya famille, kasi tosenga pardon to tosala ndeni ke na nde video yango komo obimisa na kanda, mpo oyo namoni eza esu kanda bote te, komi kanda na nga. Bon, makambo na live na stoppe, topeso mbongo, tosenga pardon, mpo okoki osambwisa mpe mwana motakala boye te, mpo yo wana ndumba, yo osambwa te, yo kuta olekela biso ya sans caleçon, moto ozwa aza te. Mais bote quand même faut abatela ata nzoto, aza papa bana, aza homme marié, ana basemeki na kini, yo oza na ni semeki ni bokilo. Mambo boye basengaka mobali pardon, mais tala biso tokomosengo mwasi, mpo yo oza na ndumba wana de rôle mwasi mobali. Tosolola to tosala ndeni kasi, mpo ngai nayebi ke so mitakala ezobima, bato baokela ya mwasi susi. Tala lelo na 2026, le contraire, tokoma obanga motakala bote bana ne bamona plan ya ete bandumba ba makambo, eh. Omoni video ya suka oyo abimisi lelo, azwi mpe ya libanzi, atie libanzi likolo ya plan ya Coquette. Ya donc ndeti libandi no nde ezipiki plan ya beauté. Eh, ma chérie, tu galères. Donc yo na nzoto ya beauté, eloko yo omoni, donc yo plan kaka. Ozwi mutu no akovwa no otie likolo ya plan. Mutu no ya kilo te, e ofina eloko ya mwana ti. Mwana wana aza mari, mwasi naka na kini. Tio ndo fina nzoto ya mwana wana. Idée no eza sikoyo coquette okontinue obota te. Eh, beauté yo mpe mosusu bilalalala ya mokolo eza olalola moki okuti a eloko eza te, basali opération sans anesthésie, eh. Otikala baba na vie. Bakindumba mal place oyo bosalaka, bolingi kolala bato nyonso bilalalala. Ye auta na Angola, yoka lisone te, kuna na Angola ayiba mbongo, angwalima, alali na basi, alali na mibali, aa na milimo mélange liko ya bilalalala. Okolekana na pongi bokanisi ozolota, bazoopérer, osutuki boye, ah, nyonso oza baba, olobaka lisu te. Ah yaya wana na obalukelo, eh, oza frère na ngai, me na okóma kota famille ya Coquette, mpo biso mpe tolinga mpe te mwana avanda na mobali ya baba, tolinga te. Eh. Ah, siko papa kitingitingi akufi. Boyebi ke famille ya bacoquette babi libala kaka ekufa. Nafukami na telefone, baomona nga te, me nga nafukami, nabi: "Papa, bolimbisa Doris Mokonzi, je te sali, bopesa chance asuka." Barappeler nga: "Karine, ça fait 2 ans ka yo moto oyaki oswanela Coquette, mobali oyoka te boye mpe te, azohumilier mwasi." Omoni nde nafukami nzeta moselu. Ah yaya, moye kobeta wana, yo okosa koso obeta bato, so okanisaka o Lwanda. Nga na likofi te, me oyo mpe kaka poto, e poto ya biso bana poto. A mopaya aza te, a mpe moto alengisa moninga aza te. Eh oui, poto a biso na biso basans papier. Yo ata oza mokanda, me mokanda moko vaut rien. Mokanda ezanga mobali eza na importe, eza kuna valeur te. Mokanda na yo, mokanda moko sans objectif. Makambo eza ya biso. Ah! Tala mpe nani nakanisi bote nzoka nene ya nene moto atindi nga video ya oyebi mwana oyo impoli ya mankai Fabrigas na podium oyo chanteur. Nalingaka mwa barumba ne, mais eh, oyebi babi na file, pardon, toza na janvier, donc ndenge eza bongo, eh. Apo bokokosa o nga nakipaki ete ye nde na boko ntanga nkombo na nga te. Nga nasalaki ndumba te, nano makolo x nakokaka na talon te, d'accord? So nalati talon na bandi otambola démarche ana osepela nango te, donc na kindumba ozwanga te, eh? Kotanga nkombo na nga te. Et puis mokono mono na golbin, eh, soni soni. Donc otika camarade nobwaka na ye banda kala mpo kaka koma osolola na fille moko boye, oya mpe na preuve te. Donc yo olalaka no a na faux compte wana, na compte na nga. Soki nasali video, otali mbala moko o na bloqué Golbin mpo Karine Mokonzi apusani pembeni mpo asopa nga. Na opusana pembeni na Golbin, nga na bino kote Golbin avandaka pembeni yango, napusani ne na butu to na moi toka ndenge orevaka vie na nga, okomi koimagine ti okomi so normal. Merci mpo na 2 millions de tapotage, merci mpo na 2 millions, Baninga basilika ata so omoni nga na ye tosala ye video boye. Nga akenda ya France tout le temps, tout le temps. Golbi navanda na France, nayebi te na province nini, nayebi te so aza na Paris, nayebi te so aza na ba Saint Denis wana. No tomonana te, mais vertige o Karine Mokonzi apusa pembeni mbala suka. Yo moni nga na mawelisa, eh? Déjà basujet oyo Golbi nasalaka na oyo yanga eza butu na moi ya na concept na ye ya kipomba, ya kosekisa bato, ya kosala. Nga na ya nasekisaka bato, nalobi makambo na nga mpe nasekisi bato, nabeti babordure, nasali promotion. Nga déjà base na nga nano ya promotion. Moni côté mpenza fondation, hein? Après bakosekisa babordure wana, wana eye lokola baaccessoire ya matabisi. Base, boulot, kofula, Sikoyo base no eza nini? Ankoro na nzoto ya beauté image, mais toza na base moko te, ma chérie. Okoki olapa nga te, eh? Yo okosa vino te, sanga bajembelaka mpe moninga mwasi boye. Oh yaya, respecte ata batalon wana, bapremière qualité osombaka te, okoki orespecte yango te. Oh, ata talon te na ata basket so omoni nalati talon, c'est que occasion. Yo nataka no talon à l'occasion de rien, ata oke toa nde mo te. En tout cas, naye koyebi so basuka na nkombo na nga koluka kojembela nga na 2024. Oyaka nakoya libanda anniversaire nde nakobete anniversaire eleka na France kuna, oya te. Na 2025 a obandaki nga, obandeli nga balive, bajeton bakipe. Toya tokoti ti 2026, toa na janvier ti toa na janvier. Na place otanga nkombo na nga, yaya, fukama wana baproblème mpe na vie. Oluka beauté image ya vie na yo, na ntango otanga nkombo kangi, fukama, senga Nzambe epesanga beauté na nga, image na nga, atiela nga nkoro, tolalaka, tolamukaka ensemble, d'accord? Ndenge nga natiaka shubidu mpe na baprière, oh. Jalo oki otia so biso ekulu. Ah, kibokoshu. Abengo zabendo. Opio moto mo gombi otela ngoto. Sakama. Internet oyo. Hey, mama na nga. Atiaki ekulusu. Hey. Ngamo! Yes! Abi bamonaki ekulusu te. Boperse yango esilaki te. Eloko. Telefone ekwe. Jale tata ekola so ekwe yo osombelaka iPhone. Po osali yo bato basala nano te. Ah, bibi. Jale. Ah ah. Na papier mouchoir, s'il te plaît. Pesa papier wana. Hey! Bosakanaka na mokili. Ngambo, ngambo jale likambo ngo boni mwasi ya pembe. Hein? Papier, papier mouchoir, s'il te plaît. Tapote no la, bo tapote na. Hey! Non! Ah! Nangi natuna sikoyo, nalingaka bino nyonso, mais oyebi Jael ozosala pa Fally, bato so baye komoni ya liboso bakosaki, ifalo otika nango kaka bongo. Defandaki nzoto na lelo, yo defandaki déjà ke non, eza yo te. Eloko nini oyo kosala yango video mpenza? Jael ozosala na F Victime, eza orchestre ya monene oyo keno ezotala ma na minute oyo ezokitisa. S'il te plaît, pression eleka yo ti okoki kosala video mpe olosala yango ata bien ya okoki kotia susu piercing, otia yango biloko matoi ya ekulusu. Soki ezalaka libela o, soki ezalaka ndenge nini na bato basalaka gude gude, soki bamonaka ekulusu. Okosikola mai yango ndenge nini? Yango bakolobenga okolumba solo internet. Hey, sakanaka na mokili, zela nano, eh, bamasa bayaya, toyebi yango ndenge ezalaka ti, eh? Toyebi yango ndenge ezalaka. Po ekulusu bapersaki yango, batobolaki yango twi twi twi, batobolaka mpenza boye twi. Toboli boye koti, babeti yo piercing, ofungoli makolo boye, yo moko mibetaki. Ngai ngana jalenga makambo yo nyonso nakipaka na ngai yango te. Nangi natuna, ekulusu yo moko misaki piercing obe babetaki yo piercing epa moto? Po soki moto abeti, amoni yango, ndeko epesaki nano ofele jour wana. Abi ya bosakanaka, meilleur mutakalize ya ne oyo. Abi bosakanaka, bozwana na ekulusu te. Yaya be no ya juju ya nani ebima nano na ekulusu te. Ya ekulusu ekota sikoyo be wa. Abi bosakanaka mpe ya argent, eza kulusu ya argent, ya or oza nango te. Nde tata otia or, otia or mpe ya médaille. Nakina tembela Yesu, Yesu, Yesu ya pole wanga ya nanga tekisa leki no Jean Shuko ya Roger Ngandu, pekisa Jean Shoko. Ekomi ekulusu, médaille eza médaille to eza biloko ya matoi mpo yo bapersa yo, me ekokomisa yango molai. Bapersaka yango te, ekokomisa mpo ntango ozosuka ezoningana, ezobendama. Eh, Christelle Bola, toloba to soki obi junior koma tika buzoba, me buzoba nde yango oyo. Kongolo bolingaka buzoba, buzoba yango oyo.